Amen amen bana na Nzambe, nga ndeko na bino mama Kiese, tosangana, nazongi lisusu na plateau. Balingami, tolingi tosolola nanu mwa moke mpona koyeba lisolo oyo ya mwasi atangaki makila banda 12 ans. Mwasi oyo atangaki makila banda 12 ans, toyebi yango. Na temps ya Levitique, mwasi oyo azali kotanga makila abengamaki na mwasi ya mbindo. Akokaki kozala meme pembeni ya ba sacrificateurs te ya Israël. Abandaki kozala epargne, eloigne na esika ya ye moko balingami. Mais lelo tolingi toyeba nini oyo elekaki na mwasi oyo azalaki kotanga makila banda 12 ans. Balingami, temi na biso lelo ezali nani asimbi nga? Ekutami na Mark 5:24 ti na 34. Balingami bana na Nzambe, nani asimba yo na loboko? Nani asimbi yo? Nani asimbi Yesu? To nani alingi kosimba Yesu? Nzambe azali Nzambe ya mawa. Balingami, ntango nyonso biso tobelelaka Nzambe wana azalaka present na baoyo bazali kobelela ye, amimonisaka na ye mokolo na mokolo. Balingami, mwasi oyo awa ayebaki Nzambe te, mwasi oyo azalaki na kati ya lisanga te, mwasi oyo azalaki epargne. Balingami, soki totangi ma mokanda ya Mark 5:24 a 34, tokende kotala mwasi oyo azalaki nani. Mwasi oyo, balingami, Bible elobi azalaki na kati ya fulu te oyo Yesu azalaki na yango. Toyebi ke Yesu azalaki na deux groupes abandaki kotambola na yango. Avant Yesu aforme badisciple, azalaka na fulu. Ntango aye koforme badisciple, balingami, ayaki kokoma na badisciple 12. Balingami, au lieu de 60, au lieu de 72, ayaki kokóma kaka na 12 disciple baoyo biso toyebi, mpo ete 60 bakendaki na bango. Bokoki koluka yango na mokanda ya Jean 6, bokenda komona lisolo oyo ya 72 disciple. Balingami, mais awa tozomona histoire ya Yesu na mwasi oyo atangaki makila banda 12 ans. Avant Yesu akutana na mwasi oyo atangaki makila banda 12 ans, balingami, azalaki mpe na kati ya fulu oyo ye abandaki kotambola na yango. Donc babengi yango Yesu na fulu, Yesu na kati ya fulu, Yesu na fulu oyo babwakaka basalite te. Balingami, mais Yesu na bato oyo ye abandaki kotambola na bango, abandaki kotambola na bato babandaki kocroire na ye, mpe azalaki kotambola na bato bayebaki Nzambe te. Balingami, mais na kati ya fulu wana, balingami, bato bazalaki kobikisama te. Mais bato kaka bazalaki kobikisama ezalaki bato oyo Jésus Christ azalaki kokuta na nzela. Balingami, bato oyo mpe bazalaki na Yesu, tozomona esika bato ebele bazali babandaki kofinafina Yesu, ndenge Bible elobi na verset 24. Mais na kati ya kofinafina Yesu mpe bazalaki mpe kosimba ye. Balingami, mais ata moto moko abikaki kati na bango azalaki te. Balingami, esengeli mutu na mutu abika na mokolo na ye oyo Nzambe apermettre ye, po ete Bible ezali koloba ete kondima mutu na mutu azali na lolenge na ye oyo ye andimela Nzambe. Mais balingami, mokolo wana ole bato bazalaki na fulu babika, bato bazalaki na kati ya fulu, balingami, babika te. Mais bayaki kokutana na mwasi moko. Mwasi wana atangaka makila, balingami, banda 12. Nalobi na bino ke kobikisama ezali na ngolu, kobikisama ezali na mokolo, mpe kobikisama etangama na motu oyo aza disponible mpo na abika. Balingami, Mokolo wana ezalaki mokolo ya mwasi oyo atanga makila banda 12 ans. Balingami, imagine mutu oyo atangaka makila banda 12 ans, nani akotala ye? Mwasi ya salite, mwasi ya mbindo. Na ntango wana na mokanda Levitike, Bible ezali koloba babandaki koepargne mutu ya lolenge wana. Levitike 15 19 28. Balingami, botanga chapitre oyo, bomona ndenge nini babandaki koezole mwasi oyo soki azali kotanga makila. Bible ezali koloba na biso asilisaki bambongo na ye, atambolaki, balingami, azalaki éloigné na kati ya libota, balingami, mpe na baninga. Imagine 12 ans ya kotanga makila, bande hygiénique nini abandaki koutiliser, balingami? Combien de paquet makila ezalaki kobima ya lolenge nini, balingami? Na ntango wana na Israel, okoki kopusana pembeni ya basacrificateur te, fozala mosika, mpo ete babandaki kobenga yango mbindu. Balingami, okoki kozala même esika batata bazali te, okoki kozala même esika bato bazali te. Balingami, babandaki koezole bato ya lolenge wana, ndenge mwasi oyo azalaki ezole. Balingami, mutu nyonso soki azali malade, alukaka bika, akendaka na baminganga, asambelaka Nzambe. Mais nayebi te mwasi oyo soki abandaki kosambela Nzambe. Mais mokolo moko, balingami, nalobi bien, azalaki na kati ya fulu te. Mokolo moko amonaki fulu, amonaki mokonzi na mapinga azalaki koleka. Balingami, atunaki, abayebisaki ye: "C'est Jésus de Nazareth." Mokolo wana, balingami, eza mokolo ye abwakaki manteau, manteau na ye ya masumu. Apusanaki, alobi: "Haleluya, soki nakanisi, nakanisi soki nasimbi elamba na ye, nakobika." Balingami, haleluya. Ayokaki, balingami, ayokaki, aresistaki te. Ntango ayokaki, atelemaki. Ntango ayokaki, akendaki. Ntango ayokaki, balingami, akomaki na makolo ya Yesu, na nsima ya elamba, na liboso te. Balingami, atalaki bato te, atalaki bato te. Ta mosusu bakoki kobengana ye, atalaki bato te. Ta mosusu bakoki kogangela ye ndenge bagangelaki Bartimée. Mais ye akendaki na nsima ya Yesu na attitude ya louange, na attitude ya adoration, na attitude ya kofukama. Afukamisaki motema na ye, afukamisaki nzoto na ye mobimba, aminiololaki, amimonaki saleté, amimonaki mbindu. Balingami, imagine nyonso ye abebisaki mpo na koluka lobiko. Mais lobiko mokolo wana, balingami, epesamelaki ye. Peut-être yo na ngai tozali na bokono oyo edéranger biso banda bambula. Tosimba elamba ya Yesu mpo na tobika. Balingami, mwasi wana akendaki na kofukama, azalaki ya kofukama, afukamisaki makolo te, mais mwasi afukamisaki motema. Soki ofukamisi motema, baproblème na yo, Yesu akoyamba yango na loboko na ye na nguya. Balingami, mwasi azalaki abandonné na kati ya libota na ye, na société, bisika nyonso. Balingami, na église kuta abandaki koniata te, mpo ete abengamaki na mbindo. Botanga Levitike, balingami, Levitike 15 19 tina 28. Kuna nde bokende comprendre nini oyo ezalaki koleka soki mwasi azali na période ya biso basi. Balingami, mwasi ndenge nini abandaki kozala abandonné, abandaki kozala épargné, abandaki kozala esika ya ye moko. Balingami, mais mwasi oyo banda 12 ans, bomoi na ye ezalaka ndenge nini? Abandaki kovivre lolenge nini? Abandaki kolala ndenge nini? Abandaki kozala na banani? Balingami, azalaki abandonné, mwasi oyo abandonné total. Atekaki nyonso, alukaki minganga, balingami, asalaki nyonso. Mais mokolo moko, mokonzi na mapinga, ntango ayokaki azali koleka, alobaki: "Nakanisi ke soki nasimbi elamba na ye, ngai nakobika." Aleluya. Ayokaki nkombo na Yesu mpo ete nkombo na Yesu ebikisaka. Ayokaki nkombo na Yesu mpo ete nkombo na Yesu ekangolaka. Ayokaki nkombo na Yesu, nkombo na Yesu epesaka bomoi. Ayokaki nkombo na Yesu mpo ete Yesu asopaka makila na ntalo mpo na bomoi na ye ebika. Ayokaki nkombo wana, balingami. Nkombo wana soki obeleli yango, azalaka deja present, azalaka present, balingami. Ndako ekoki kozika, haleluya, soki babengi bapompier bayaka na retard, balingami. Maladi ekoki kokota na ndako, moto akoki kokweya, piquer crise, soki abengi bapompier, balingami, bakomaka noki te. Mais Jésus Christ de Nazareth, il est présent, balingami, hier, aujourd'hui, éternellement. Il est là dans ton côté, aza mopanzi na yo. Balingami, tobelelaka Nzambe wana oyo mwasi atangaki makila abelelaki. Balingami, Bible ezali koloba, Bible elobi na biso, haleluya, Bible ezali koloba na biso, na kati na makila, balingami, nde biso bato tozwa bomoi, mpe na kati ya makila banyama mpe bazwa bomoi. Balingami, makila banda 12 ans etangi, banda 12 ans. Mwasi oyo atikalaka lolenge nini? Peut-être apusanaki liboso ya Yesu, mikuwa ya pamba, balingami, ndenge mikuwa elobama na Israele, haleluya, na mokanda ya Isaia 38, mikuwa epusanaka mpo na ezwa bomoi. Balingami, mwasi oyo akomaki ya kokonda, mwasi oyo toyebi te azalaki ndenge nini, me Nkolo Yesu alobi na kati na makila nde esika bomoi na biso evandi. Ozala nyama, ozala mutu, na kati na makila, balingami, mpo ete makila yango eza yango eyaki kosopana mpo ete ngai na yo tozala na bomoi. Makila na bomoi, makila na ntalo. Soki ozali na makila na nzoto te, balingami, ozali nzete, ozali libanga, ozali épave. Yango wana abengi makila na ntalo. Yango nde esimba nzoto na biso. Makila na mai, balingami, esimba nzoto na biso. Moto soki akufi, eloko ya liboso ekaukaka ezalaka mai, balingami, ezalaka makila. Biloko nyonso mibale, balingami, soki esili na nzoto, esili pema oyo Nzambe apesa na bomoi ekatanaka. Imagine mwasi oyo banda 12 ans, balingami. Peut-être ye osali déjà 2 ans na maladie, peut-être ye osali déjà bamwana maladie, peut-être ye osali déjà, halleluya, 3 ans na maladie. Mais mwasi oyo, balingami, 12 ans azalaki na patience, avandaki esika moko te, atelemaki, balingami, na ntango wana na humiliation. Atelemaki, apusanaki, akendaki, asimbaki, balingami, alekaki liboso te, haleluya. Abangaki mpe te, abangaki bato te. Balingami, na ntango oza maladie, kobanga mutu te. Lakisa maladie yo oza nango, kobomba maladie te. Balingami, ebele babomba maladie, na matango maladie ekomi grave, bakufa, balingami, mpo ete intervention ezali lisusu te, mpo ete ntango esi eleki. Mutu mwaye, alleluya, azwa lisusu traitement eza te. Peut-être oza na cancer de foie, peut-être ozali na cancer ya lolenge nyonso. Balingami, luka elongi ya Nzambe, mpe luka basali na Nzambe, luka baminganga, mpe luka mpe bato, balingami, basoutenir ye. Mwasi oyo ayokaki, mwasi oyo ayokaki Yesu, mwasi oyo atelemaki, mwasi oyo alandaki, mwasi oyo asalaki action, action de grâce, balingami, ezalaki mbongo te, mpo ete azalaki na eloko te, na ndimi te, nyonso atekaki, atikalaki na nini, balingami? Me mokolo wana ezalaki mokolo na ye ya kobikisama. Akendaki, akanisaki ke soki nasimbi elamba ya Yesu, nakobikisama. Yo mpe zala mwasi akozala na destinée lolenge mwasi oyo azalaki na destinée. Halleluya! Destination ewuti epai ya yo mutu. Destination bakabaka yango te, me destination ewuti na makanisi ya yo mutu ke eloko nga nazosala, fo nakende liboso, ke maladie oyo nga nabeli, fo nazwa kimia, ke maladie oyo ngai nabeli, fo nakende liboso, au nom de Jésus. Halleluya! Atalaki bato te. Balingami, na mokili oyo, soki otali bato, Bartimée, halleluya, Bartimée atalaki bato te. Balingami, nani asimbi nga? Wana Yesu azotuna bayekoli, mais Yesu ayebaki na ye ke ezalaki na moto asimbaki ye, mais esengelaki atante bayeko, ah, pardon, esengelaki atuna bayekoli, atuna bango ke nani asimbi ngai. Pierre apesi maloba, Pierre alobi, ah, mokonzi, ebele ya fulu bazali awa, nani akoyeba, ndenge nini okoyeba nani asimbi yo? Mais Yesu Masiya balingami, haleluya, ayebaki nani oyo asimbaki ye, mpo ete ayokaki puissance moko oyo elongwaki na kati ya nzoto na ye. Balingami, apartageaki eloko moko na mutu oyo azalaki maladi, na mutu oyo azalaki à l'agonie, na mutu oyo peut-être oza na coma. Ndeko na ngai, peut-être oza na ndeko na yo aza na coma, peut-être ozali na kati ya ndako, peut-être ozali na pasi songolo mpakala oyo ozozwela solution te. Jésus Christ revient bientôt. Yesu akoleka na ndako na yo. Naye koyebisa yo, balingami, baoyo bayebi Nzambe te baomona miracle, baoyo bayebi Nzambe te bazobika, baoyo bayebi Nzambe te bazokufa te. Ebongo yo moto ofukamaka butu mpe na moi, ndeko na ngai, naye koyebisa yo, koloba te ke osambelaka ozoniokwama. Oui, esengeli oniokwama, mpo ete soki oniokwami te, okozala na makasi ya koadorer te, okozala na makasi ya kolouer te, okozala na makasi ya kosanjola te, okozala na makasi ya konetola te, okozala na makasi te ya kolouer Nzambe oyo azali na bomoi. Haleluya! Nani asimbi nga? Mutuna ya Yesu. Haleluya! Pierre azongisi, tozali ebele, nani akoyeba ke nani asimbi yo? Balingami, mwasi wana na nsima Jésus akendaki ya kofukama, afukamaki na kati na motema na ye, asimbaki kaka songe ya elamba. Balingami, asimbaki elamba nyonso te, masimbaki kaka songa. Ntango Jésus Christ azotuna, mwasi wana tremble. Mwasi wana, Bible elobi, abangaki makasi, abangaki makasi. Haleluya! Mais ntango asimbaki kaka elamba ya Yesu Masiya, Bible ezali koloba na biso, litanga ya makila ekaukaki. Balingami, litanga ya makila ekaukaki, makila kati na ye ezalaki lisusu te, bilamba na ye, balingami, ekaukaki, mwasi azongaki normal. Balingami, yo oyo oza na pasi songolo mpakala, yo oyo ozwa bakisi ya ndenge na ndenge, okóma fatigué, ozelaka liwa, balingami, na ye koyebisa yo, Nzambe aza capable. Nzambe azongisaki pema na mikuwa na mokanda ya Isaia 38. Aza capable ya korenouveler vie na yo, ya kozongisa yo na bomoi, ya kopesa yo nyonso oyo yo obungisa. Mwasi oyo abangaki bato te, mwasi oyo abangaki elamba ya Yesu te, mokolo wana azalaki na destination ya kokóma Betele, ndenge Ruti akomaki Betele, ndenge Adas Ester akomaki na ndako ya mokonzi Zeskese, ndenge Adas Ester azwaki responsabilité mpo na Bayuda. Balingami, mpo na louange mpe adoration, ayokaki soni te. Balingami, abangaki bakolo mboka te. Adasi azalaki Muyuda, balingami, matalaki mokonzi te, atalaki bato ya mboka. Aleluya! Afukamaki mpo na kobikisa Bayuda baoyo bawutaki na Babilone. Noko na ye Mardoshe babikaki. Aleluya! Obangaka nini? Kofukama obangaka mpo loba maladi na yo, ozobanga. Balingami, maladi soki ozobomba yango, okokufa. Ntango bato bakodécouvrir oza maladi, balingami, okokufa. Défaut ya nzoto na yo, koyokela yango soni te. Peut-être yo oza na maboko na makolo, eza na moto aza na maboko te, aza kaka na makolo. Eza moto azali na maboko na makolo, mais miso emonaka te. Peut-être matoi, banda abotama eyokaka te. Peut-être abotama baba, peut-être akomi baba. Balingami, soki omoni moto na nzela azotambola tengu, koseka te. Soki omoni moto akufeli bana, koseka te, balingami, mpo ete oyebi te ke eloko nini ebomi bana, oyebi te kakomi boye mpo na nini. Balingami, tose concentrer na makambo ya Nzambe, tose concentrer tant que bachrétien. Balingami, Bana na Nzambe, mwasi oyo peut-être soki alukaki bato, alingaki azala ya kotiolama na kati ya fulu. Mais mwasi oyo akendaki tout droit, mwasi oyo alukaki mokonzi, eske na kati ya fulu wana komi mpe akokaki koloba nakokokoma epai Jésus azali te? Toyebi histoire moko eloba na mokanda ya Marke ke bato misato, 4 personnes, bakende kozwa moto azalaka l'agonie, bakende kokotisa ye likolo ya ndako, batoboli litolo, balingami, bakitisi mutu esika ezalaki Jésus. Mais mwasi oyo ata, halleluya, malgré azalaki kotanga makila, Nzambe apesaki ye makasi ya kokota na kati ya fulu. Yebaka na kati ya fulu, balingami, halleluya, gravité nini ezalaki na kati kina koma esika Yesu azalaki? Ezalaki miracle, ezalaki bikamwa. Yo na ngai mpe, Bible ezali koloba na mokanda, mokanda ya Isaia, pardon, miracle esili nanu te. Tozela miracle na kati na mabota na biso. Aleluya! Mpasi na yo, balingami, mokolo moko ekosila. Ndima kaka. Kondima ebikisaki mwasi oyo, kondima ebikisaki mwasi oyo, balingami. Tala Bartimée, Bartimée, balingami, aveugle. Halleluya! Bartimée, ntango azoloba: "Nalingi namona, nalingi nazongela komona", balingami, elakisi kabandaka komona. Spirituellement misu na ye ekufaki. Esengelaki Nzambe alongola bekai na misu, esengelaki Nzambe afungola ye miso na molimo, esengelaki amona gloire na Nzambe. Yango apusanaki, atalaki bayekoli oyo babandaki kofinga ye te, atalaki bato babandaki kozongisa ye te, mais ye akendaki tout droit epai azalaki mokonzi. Alobi ke: "Mokonzi Yesu, pitié, mwana na David, yoka ngai mawa. Mwana na David, soki otiki ngai, nakokufa. Banda navanda na esika oyo, namonaka moto atelemisa ngai te. Mwana na David." Balingami, moko akobika na nsima ya moninga. Na Acte des Apôtres 3, tozomona Pierre na Jean, halleluya, na